Merci, petit Moïse Boketsu Longombo, les grands économistes. Mon amayel Moïse Boketsu Longombolo. Mon abassan Kusuba, il est ma mayel et belé. Momo Moïse. Merci à toi, Steve Manweni. Manweni à Steve. Ingénieur Steve Manweni. Merci, Naya Laura Sokoko HM. Hôtel de Monnaie, millionnaire, Zaïrois, Angolais, Oyazako, soutenu Bitumba Oyo. Merci à toi, Yalora Sokoko, na missile Yebele Oyo Sombipona, ko soutenu général Yakotumba, na Bitumba Tozali Nangoye, na Kata République d'Isaïe, parce que Zali, deux camps, quand Moussoubaza ko soutenu ba Rwandais, Boyebi Kaya Barwandais, Zali Félix et Tchilolo, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. C'est malhonnête, Yaba Tutsi, envoyé spécial, Yaba Rwandais, mais toujours il a Yokagame, Aridi Polit, Kanambe, Delphé Kaimbi, Obalobaki Akoufi, mais tous les qui apportent à nos seminoke, Delphé Kaimbi, Akoufate, Azali na Rwanda, Soki. Ce qui est Félix et Tulo Lozana Temenabiso, ou bien Ridi Polit Kanabe, Binotu, Bobim Sanzo, Tunae, Bola Kisabato, Elonginae, Nakatia Morgue, au place Botier, Mena information, au Bisoto, to vérifier information Nabiso, Nakatia ba service, Nabino, Oezalina Kinga Kati, Oezalina Epaya. Et pas à Béa, oh, ils allaient dans la démia, puis Bakamounoso, que Delphé Kaimbi a koufaté, Delphé Kaimbi a Zalina Rwanda, Bazako préparé, pour la guerre, à Kota, à Bounana Général et à Koutumba. Mais tu es aussi nos Kagame, Bitumba et Obunda, Obanda à Bitumba, mais Bitumba et que nous soukelayons à Rwanda, place Kundabatoa, Radiens Kabaré, Bazali. Toyebi Zoé Kanambe, Asombi Bamindu Kebele, Pona Bakotsa Mobulu, Na Katanga Nakuda na Balomami, Pona Bakasaem, Na Bandekuna Biso Bakatange Babunda, Bandekuna Ngaye ya Bakatange na Bakasaem, Bome Kakosa la guerre civile, Bome Katepo Eko Profite na Barwande Batuti, Natango na le kaka awa na yaka pona ko fortifie bino bande konangai na lingi bokota na buzo bate. Yango tu le kaki tolo ba awa ke batebele ba suki, batebele ba yaki na mensonge, makamba lokuta ebele, ebele, ebele. Bokoto, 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 bokoto. L'air est grave, l'air est plus que grave, l'air est grave. L'air a sonné, il est temps. Les Zaïs aux Zaïrois d'abord. Merci à toi, Yalora Sokoko. Sokoko et Yalora. Mon amoka, oya nyokoma, pona rouluka, vinae, melelo bitumba, ole bato ya IDPS, bande konabiso a balouba, non so bazo souteni, Félix et Tchilolo, tozo la nabino, metro la nabino, te prezali distraction. Moi, nanabino, de konabino, Félix et Tchilolo, Il est très bourrique, il y a bah, bourrique. Il n'y a aucun diplôme d'État, il n'y a aucun certificat à 6e primaire. Oyo lelo, azali mwana musala ya ba Rwandais. Félix et Tchulolo, azali mwana musala ya ba Rwandais, ba fabrikaye, azana pouvoir morote, président nabino ya occupation, ezali aridi politique kanabe, ye motazo contrôlé parlement, na maboko nae, sénat na maboko nae, ministre de la défense ya kanabe, chef d'état-major ya kanabe, ministre de la finance ya kanabe, ministre de budget ya kanabe, gouverneur de banque ya kanabe, majorité ba ministre ya kanabe, majorité. Premier ministre ya Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, ba toi IDPS bo kangabambanga na bino place bovani, bobosani adversaire na bino ezali ya bino moko parce que bozo souffri, depuis de kunabina zoana tongata kasaite, même village ya tata na ya tata simate,
même bande kunabiso mususu bazala kasai 160,000 bazola la libanda 400,000 enfants bazozanga sac ya masango fufwa masango bozobo sala diversaire yaloka sokoko tango abandaki mosala na ye moto mbo ebete papa ba yemba ye fera yemba ye ba bizise bele bande kunabiso ba théâtre ba boka ipo homme d'affaires mosala na ife atia komo na ye na marketing pour la business na ye. Yaloka sokoka za millionnaire Félix za Félix azumbongo ya makila le bien mal qui ne profite jamais boye ba pe aridi polit kanambe Rwanda tout oyazali malhonnête ya Kagame oyazali gouverneur oyaza ko diriger pesi ndeko na bino ya IDPS oyazali malhonnête bourrique na mama na ye. Oyo mama Marthe na Félix baboma Etienne tise bobo sadakake Félix na mama ne mutu baboma mama Marthe luka bo peta ba plan betan Liban hein Félix na mina za na pouvoir mon côté kanamba boma a bloqué avion oyo soi-disant ya République démocratique du Congo avion soi-disant ya komba mboka na bino kanamba bloqué yango. Félix a loué un avion na mbongo au bango bazo piller en boka. Aza pauvre, n'engazana azo kufa pauvre. Hein? Bokoto, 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 botuna, botuna. Yaloga sokoko neni merci na yaloga sokoko na nenge ba biloko tout bimundeli essayer comme il pas général ya kutumba. Merci na soutien ya bande kona biso ya ba kibe. Oyo bayebi baza ko soutenir pe ba bande ko na biso ba mai mai boko mona bitumba o toza ko zela bino o bo kosi bato de fe kaimbe akufizo kanda akufite bande ko na biso akintsa bozola na biso na bokoto TV bolanda ba massage te ba makamuno de fe kaimbe na momone na zobi sabino azana Rwanda bazo préparer guerre. Nenge batini John Nyumbi kuna, nenge tango foro moto armaka, ba militaire rwande tu o baza na ese, tango bozo mona bandekuna biso bazo kufa na ba village na ba beni, batu bazo buma bango ezali, Kagame, ozui tango foro, oya president na bino avita, bandekwa avita, tango foro azali, l'homme le plus dangereux au monde. Ye motazo joué ba grand rôle, pour exterminer le peuple et Zambé. Les autres ont été en solo et belé, ils ont été en train de se faire. Bobi misa mwana mobali wana soki fataki bobi misa ye abima botika kukanga mwana ya batazali na yena na maladi wana te botika bobi misa ye bozali bandoki mboka wana asenye bozali bandoki boza bandoki koma boko yiko sala ba propre fisi ya mboka wana mutake na ngalema abimi asali bexame na ye boko lubake o aye na grippe o kazane na grippe te soka zala ki na grippe ona moi si ne pa linga kazo a grippe deni moi si na zui grippe te ya oto zoro ba bato ya mensonge o yo baza ko dirije mboka wana na violence to zali na occupation rwandaise souteni na ba malionnette bato lokola ba Félix et Tshilolo ba François Mwamba ba Mulumba ba Monseigneur Mulumba bango tout baza na complicité oyo baboma Etienne Tshisekedi wa Mulumba pour le loba du pouvoir wana le lo famille ya Tshisekedi bango tout baza na katanga bakoma kutimola ba uranium ba kutimola ba cuivre richesse ya mboka na biso epesi bango liboma bango tuna ba vijiti bango akomi preza ya imana bango tu ba mafia ekomi tourna bango mais boye bake celui qui tue par l'épée périra par l'épée oh bosali ko na mboka wana boye ba lobby boku futa yango boku payer cher boye bake. Les lopes prona bokalisi bo février
peuple nazan est l'autre côté, mais boye baki, bitumbo tozo loba, peuple wana kote leba, peuple wana lobia kubinga nabino, peuple wana akusala lokora bande konabiso ya beni, o babundi le lo 20 ans, 22 ans, basa kubunda contre, ba Rwande batuti contre, John Yumbi contre Tango Fort, bande konanga contre Monisco, o le lo baya kupopko. Go vacciner bato ba bo ke la biso sida ba bo ke la biso ebola zokande mabele wana ebole zalaka na ngote ba vaccina bato kaka ko vacciner po ba pesa bato malali po na ba exterminer biso peuple bato ba de kwa Kinshasa na ba diaspora bozula na ngai bo fungula miso na makambo to zo ebisabino l'air est grave. Merci à toi, Steve Manungweni, na partenaire à Bissou Papingen, na yaloga soukoko, au balubaki boketsu wembo, na niveau komi, keba na ba micro ya ba journaliste, yangono moni, ba journaliste bele botek ki sasawa, ba zo bengo boketsu wembo, yaga to salo interview, me bwa malade, bokuzwa boketsu degene, et se kale na besoin interview na bino, nga moutoumoutou nana, chaîne na nga bo privé na, ya bokoto TV, télévision munene bande ko ba bo partager ba vidéo na ba Facebook bo partager ba message ba tout ba zola na nga bo partager ba vidéo et pe ça ba message nga mutu na za na télévision na mai na kulanda ba journaliste oyo ba za ko tambola na ba poison na ba information o nga na zwaki ba futi futi ba ba bongo ba lobi oya kotia micro ya poison pa boketi wabo to repense ndako na bandal ndako na kasavu to sombelae tala ba mona ba zo benga ngai boko zwanga ndenge nini ese ngana e bibino te na zo monoko na ngabu na cha ngona micro na bino ya poison ba micro o bozale lo ben filtré ya ba Rwande yango bande kona ngai. L'air est grave, l'air est plus que catastrophe, l'air a sonné et comme ngonga biso tout totalement bravo na ba zaïroana ba zaïroise nyonso bakabele kati na Paris histoire ya makambo ba musique tombet a mope na ba auto pesa kama ba flash pour na relaxa bino ke biso makambo musique comme il est passé. Beaucoup de gens ont virus, ils chinois, pas de gens qui ont été battus. Ils ont été battus. Oko akoli a Jackie Chan na kati ya boati bokeba na bilia lia bokeba ba chinois ba batute bato ya mwanju bato bakoma kunika kosala loso ya plastique ba lesi ba monisi bato ne pas ba loso edenda so bete ngona na mesa bo loso edendi ba okata ba lo ndembo to ba no kata ndembo na bandaka. Attention avec les Chinois, oh les autres gens au monde, dans ma poêle bille, bah respect à bah où était, bah t'es qui ne même bah cimetière, oh y a biso, bah personne au bah Libanais, est-ce que bah tout cas bah Libanais ou ana, oh tu viens à bah mon à Beyrouth, bon ils sont allés Zaïroani ni, à quoi que na Liban, à quoi ma bille à Liban, tiens oh tu ils sont bah toi là tu bois ça la musala à Pamba. Bino na bashino na bende, bate kaka mabilete, mabile ezalaka ya l'état même biso to na ba Belgique jamais ba kozoyo mo pa ya bate kelo mabile o roso manenda kuma ozo futi la bataxi ora ba makabile bile bate kaka mabilete mais bato ba ye na commerce ya kote ka mabile na biso to kolobela ngo pena émission alléluia Bokoto TV Bokoto na zo se prendre bato bozo kota. Bonjour, quand est-ce que tu as commis 500 personnes. Bon, que tu as monné ma camoule chouchou de diaspora. Na remercie, bana à Londres, bana à Suisse, bana à Allemagne, bana à Belgique, bana à Australie, Autriche, Danemark, Norvège, pas petit dans la Alekele. Na remercie, bana de Koubazan à Brésil.
na Corée du Nord, Corée du Sud, na Japon, na Canada, na les États-Unis d'Amérique, bande ko bozola na nga na Afrique du Sud et binonyoso, bande ko bozola na nga na Zimbabwe, na Mozambique, na Malawi, na Zambie, partout bozola na nga na Congo Brazzaville, na Pointe Noire, bozola na nga na Centrafrique, bozola na nga na Tchad, bozola na nga na Gabon, bozola na nga na Angola, na Luanda, na mboka ya Tulani na bengai 6600 votes. Les fils de Tréo, Oyazali qu'on soutenir, Boketi Wayambo, et le monde a membre à peu près mon condi, Bisso Bitumba, Bitumana Bisso Zali Batsion, Soki Batsio Zate Tokoyate. Toujours mobiliser qu'un peuple, mais tant que toujours, comme on a tant que Batsion, Bisso de toi Batsion. Toulingi Subitumba, Yankoulobate Toulingi, Maloba, oh, toujours le bifé, mais ma peuple, la violence. Sa violence, tu go récupérer mon cannabis sauté. Ce qui m'a tué, c'est que ma mindele, ma yela biso, ma rwande, ma yela biso, dans le système, ya, ma botte la biso, mon cannabis violence, biso, tout ça, les lagabango, ma marche, tout ça, les lagabango, ma camounoso, ma sakana, ma esprit, ma biso, mais avec violence, net, tu go récupérer mon cannabis sauté. Y'a un monde, naba Égypte, naba Soudan, naba Burkina Faso, naba Algérie, naba Tunisie. Naba moke belé, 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 peuple tellement en violence. Ce qui le lobe arabe, baza respecté pas les occidentaux, ba respecté les arabes parce que les arabes ba même violence. Violence ne bota ka paix. Exacte que vous voyez nos cas ba même, le cas ba mouto, ba kataka mouto, alléluia, ba goussi sa mino tout. Quand il prie, osoa agir. Aux autres prier, aux accroiser, la physique, au tien spirituel, au tien la physique. Ma gama balélouya, on a le boke de nango, soki boke de nango, on a boka nini, biso to sede, boka la mission, on a ba ventir te, ba pasteur magicien, ba divise ma bota, ba pasteur ma faux prière, ma gama boka ba loubakate, me ba zolo bela, ba tri solo ya Israël, ne Israël kuna, noir a zalakate, za mboka ya mindele, ba juif, so que na verse o kokuta bango balati bango ba si ba bible te ba juif ba na bible te o ya bino na o ya ba romain ba bible ba na bible na bango tora comme ba bible ya ba juif ezali tora bible haute o biso ba romain ba sala wana ezali ba to ba sala ki ango ba romain ba zoaki ba sali ba komi ezali ba inspiration à l'apôtre Paul, mais il m'a ramené à Zala qui est à l'histoire, mais bango, sa Bible était que pour la Bible, tu as utilisé la Bible, tu as faible. Non, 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 non. Ce roman dit, la Genèse, c'est l'Apocalypse, bitumba na bitou. Bato tout, on a Jérémie, babunda, Abraham, babunda, Josué, babunda, Sibi, Mbeli, Bazo, Bunda, mais na combo na Zabé. David dit, on a, attends, ta classe, mon côté. Kutu baba na iko kashe na libota David baba no finga David ka nenge bino ba kongola ba ko na bino ba zero bo finga ba ke tongo mi di poko mele msu ye wana nde mobikisi o comprend nde kuna ngai bato ba musicien bazali utiliser na ba rwandais ba ta théâtre bazali utiliser tala bo mona Zezabelo ya Olivier Lembe bo su bo mona Olivier Lembe akena na ba l'hôpital aké ko stika do ya kisi basa o ba traité ba té yala na ka ba ta théâtre po ba comprendre diaspora ta la ka théâtre po ba ta kisa sa ba ta ka théâtre té bana ba mégaté o ka peuple a za la diaspora a peuple moko ignorant bazo ka zaké soki bazo ta théâtre de babiki ok ma koti sa bino na distraction non so ne ali ror ya munene ya Olivier Lembe batela ye ba budget ya ba million pona ba ta théâtre ba sa kabino distraction ya omon ba tepe budget ba rwande ba comprendre ke il fait be utiliser musique ya omon ba utiliser ki double sexe werera jibira wazetwara redira charamara. Bazaba dangereux, mes frères. Bâton la bazaba dangereux plus que Barouane. Pourquoi comment on a Rwandais?
okomona Rwanda te batia na mango bidje kanisa tango concert oyoya oyo oba fumula ki bercy gratuit jibi la zombo muna wire la zwa waze kwa la zwa redi la zwa kufi ba zwa babanda ki kuzila ba kuboma bitumbo ah seigneur tata nzambe merci kombo na renier kaka na mitema na biso ba ye ki ba boma bitumba oyo ba kutani na yango miziki na bango ekufi pona libela ekufa to bomara deja ngome to ko bakisali sou sou liwa ya ya were ya waze croire ya farira ya ba jibira ba dangereux mes frères so ki moto o ya yebi histoire bitumbo to zo bundate so ko mi yebite mona bebela ba kumbata ebele so disa ponga nananga libérateur ebela ba kumbata ba zozo makama mboka black bazozo makambo ya mboka ba vantir bazozo ngoka ba théâtre wana bazozo ngoka makambo ka ba passer ndenge ba théâtre bazo rulaka peuple ya nzambe bande konangai ba musiciens wana ba utiliser ki bango fort pona ba ko kote sa distraction po mboka ekene na moment oyo guerre za ko se préparer contre général ya kotumba d'ici là beaucoup yoka mobitumba ibandi mais tozozi la kagabe bobanda na kanabe tokoboto la ambassade tout ouais ibande kopé la moto tous les ambassades ba service ya beya ané ba service na bino kinga kat Félix Tshilo bo mekakaka bitumba contre mabele na biso na kata Zaïre to yebi ki ba Rwanda moto bazo dirije mbokana par la violence sikoyo bozu bokosi bobomi de fait kaimbi zoka kufi na Tanzanie na Kigali bo meka bitumba na yebi simino Belgique France Londres e kopela to pelisa mbala moko ba ambassade moto poto la kisabino bozate to comprendre biso diaspora to comprendre bino lokola bozo manipuler na bino ba kinois bazo comprendre te il fait ba mi libérer ba kinois bazo préférer ba kino mela ka masanga peuple ya masanga peuple ya kufuka mela ka ba musiciens ba pasteur pa nous les diaspora to suite expliquer ba no biso to botique il fait bozo relève ya bitumba oyo biso to ozala kawana même ermo bo bona biso te para biso auto botinde ba koti sukona bitumba contre ba occidentaux lokola ba mindele ba France ba Belgique les États-Unis Angleterre Canada Italie Espagne ba échoué échec na paix na kati ya Zaïre na kati ya Afrique ba préféré Baya, mais la deuxième guerre mondiale, 40 à 45, mais États-Unis, na Angleterre, yaka kubunda contre Balma. Mais pourquoi Kagame, Azoboma Bazaïwa, 12 millions de morts, Monisco, soi-disant, armée à paix dans le monde, Monisco, a complice, Yakuboma Kabaranike, Kufutara Batubambongo, Baboma Kabatuna village, pour Batuchiba remplacer. Nous sommes 80 millions de personnes. Nous sommes bientôt na Monesco, na ba Libanais, na Indiens, na ba Pakistanais, na Rwandais, na tous les étrangers. Nous chassons bino dans le combo de Yesu Masia, dans le combo de Papa Kimba, notre prophète, dans le combo de Kolo Mokili, les créateurs de l'univers. Les créateurs de ciel et la terre, ma belle Zali Anzambe, après ça qui biso, potoko ma esclave, na 21e siècle, ba nekobo fungola miso boza kulala. Botika, moto azolo bela makama mboka te, botala kayete. Comment peuple mobimba, peuple mobimba zo kolate, peuple mobimba zo vivre na distraction.
peuple mumbabazu manipule ba passer ba pandi ba bala bato ba passer ba bimisi bana au bozomo na ba chege ba fele c'est les passer la système ya ba rwandais botuna ya lora sokokonde makambo ya ngono moni bande kuna ngai tokoki kolinga lisusu moto a manipuler bitumba oyo tozali kosala te. Parce que bitumbo tozo sa les alliés en Zambé, mais Nzamba lobite babo mabino lokola ba taba, hein, tout priaka, ba bino ba passer bo tonga ba ba ndako na ba piscine, bo zo tonga ba flat hotel, passer ozo so ba jeep ya 5000, ozo la ta Rolex yo passer hotel na Caroline, hein, bo koko sa bato, ba prière ya mensonge, ya lokuta, oyo bo za ko exterminer. Peuple Yanzambe, l'ère de la liberté a sonné. Ngonga et Koki, na moment où on a déclaré moto, tu fais la libre na kumbata Tanzambe, moto moko goza l'esclave te, talaba mboko boulani boki kaka, boki virus ou tishin, et talade bakanyi bekol. Bazo banga peuple na bango bakufa. Biso ba zaïwa, tout est carabande kuna biso ba kufaka, tout est dans ma prière, dans ma Belgique, dans ma France, partout. Bon, on nous prie pour Nayo, pour Nambokate. Bon, on prie pour le Bakamakamambokate. Bon, on nous met à histoire, on va tout à l'heure expirer dans Zambé. David a un siècle nin, Moïse a un siècle nin, Abraham a un siècle nin. Esther aya siècle nini metala lolo binoba bazelo bolati makambo ya Israël o le bolata makambo ya mboka na biso zai ndenge ba berge batala ba berge bakanyi bekol na babisi okota libosote balati makamba mboka na bango peuple nino alivra kamba bele na ye peuple nino azo livre ba ndeko na ye na kele lona bisi awa. Na mima na mama dindi ma bolonga inda na biso ba te to la confiance na minote boke de kana sima kuna subo kufa bokufa do chauffeur abika ete ya bino bazaiwa ya ba kon na ba kongola ba kon ete ya bino makabo ezole kana mokili peuple moko oya zo comprendre te ezaka biso zambe akosala bwebi nzamba sala mokilo na siècle nini mokilo ya nzambe nzamba asala mokilo yo zaki témoin patu moko na ebite peuple ya ndenge nini ya luka sokoko quelle sorte ya peuple peuple ya ndenge nini na lo monoko nini po na yo na ye kuna boko brat peuple ya ndenge nini ni sauti na chine e kanyi bekol na France na Belgique na ba Londres na ba Suisse ba kangi babangi virus ba chino po ba chino ba liaka bana ba chino ba liaka bambwa lukula bato IDPS. Batuba kuza la maladi wana virisi za batuba ya pesu ya kabambua ya mwana mdiku nangai toye kufungu la bino bolu mwana buzoba bandiku na biso mgonga ekoki ya mwana mwana na mwana mwana kikaba flesh suku na zoni ya tena sepetro toke na nwa seta toke ni mbangu tobeta tamwa 2000 person mwabula na nalini. On voyait en Zambé les grands prophètes de la nation, leaders d'opinion. Muninga no komisi Nzambe. Abotoli yo glasi na yo. Omoni pase rufukami, idolatri.
L'air est grave, l'air a sonné. Bande kolanga to kenena l'hymne national pour to kenena histoire na biso yoka biso. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant, le Créateur de ciel et terre. Tata Nzambe, batela ngai na bitumba oyo, tini ngai na bunda ya munene. Bitumba oyo, papa Kimbanga Bundaki, na mabele na yo ya zai. Bitumba oyo, ba président Kasavu ba Bundaki, ba papa Lumbumba, ba maréchal Mobutu ba Bundaki, lokola pe bitumbo na ba mabele ya Israël, ba David, ba Salomo, ba Shoshue, ba Bundaki, ezali bitumba moko ya munene. Me epana biso bana ya Nzambe, biso tozali balonga, oto bengi ke tozali peuple ya ko sacrifete, me tozali ba liberateur, o lelo tozo mema, pona ko libere mboka na biso, tata Nzambe yo pesaki biso seya, tala miracle nzamba sala na katambuka na mais tala le peuple azosi la miracle oh Seigneur jusqu'à quand peuple va comprendre nzamba pesi biso océan nzamba pesi biso fleuve zaï nzamba pesi biso ba rivière ya zaï nzamba pesi biso lac tumba na bikoro kuna nzamba pesi biso lac ya mai ndombe oh Seigneur quel amour. Nabandundu, Nzamba pesi biso lac Tanganyika, deuxième lac le plus poissonné du monde. Na Uvira kuna na Bukavu. Nzamba pesi biso lac Kivu, gaz, na pétrole. Oh Seigneur. Nzamba pesi biso lac Apakunebila, tilapia na tilapia. Oh Seigneur. Quel amour. Bota la miracle ya Nzambe, oh Seigneur. Quel amour, Seigneur. Nzamba pesi biso banyama ndenge na ndenge. Nzamba pesi biso deuxième forêt poumon na kata monde lelo Amazonie ziki moto zo pesa oxygène auto zo pema na monde mumba ezali forêt équatoriale. Quel amour Seigneur oyo sala na kata peuple wana metala peuple wana ba pesi Nzambe mo Congo les créateurs les ya likolo na se oyo pesi biso pema. Oh, y'a pas si biso énergie. Oh, y'a pas si biso le loto télé maboui. Miracle, ni mozo zila, nzamba sala lissous. Nzamba sa sa moukilina yena mikolo motoba. Septième jour a pemaki. Akumi, ozala kama ya pama na libu mwa mama. Me yokoma mwasi mounene. Yokoma mobali mounene. Metala lo, bozongi bana mike. Bobosa ni nzambe. Oh, asala kiyo. Bokomi si baninga na bino ba nzambe. Bo se repentir. C'est le moment de la repentance. Bozonga na kati ya kolinga mabele. Mabele zali parole ya nzambe. Mabele zali nzambe. Yibanga mbongo. Yibanga voiture. Yibanga bilamba me. Bo yibanga mabele ya zahirite. Pona tambola mokili mobimba na moni mabelo eleki ya Zaire salite miracle ya Nzambe ya mwana
Et le qui même Manu Moïse a zoara na kata Israël. Zaba sopa ba nyama nenge na nenge. O kapie zaka moko na kata mondo kuta ona zaye. Ba mikombo so na miso ba Rwanda ba ibi bango. Ba kela bango na Rwanda. Ba komi kuna bata. Eh bato ba Rwanda ba tuti. Ba mikombo so ba kimi ba zongi na kata zamba. Quel miracle le peuple de Dieu. Peuple ya zambe. Bo se repenti. Bolongwa na ba église wana église za batimate église za motema na yo se repentir na kata kel na yo sala bolamu ebele botika konyoko lonzoto na bino likolo mate ya oyo ekubomi bino ebomi molimo na bino ebomi âme na bino ebomi esprit na bino bozonge la vrai Dieu. Yangwana bande kunangai, to tomboli lokumu epa ya mona pata, Seigneur Jésus, le roi d'Isaïe, les yeux bleus, ya tambola kali kolo ya mai, akomi saka eba le prince. Alléluia. Dit amen. Yesu masi akomi saka eba le prince. Akomi saki eba le makadam. Aibisi Pierre, bwaka monyama na yawa. Maître, le man a bima qui l'on bat 5 et 6 heures. Attends, Pierre, on a vendu batte. Bwakawa, boite, tonda et bide, naba, bis. Yes, ma si a gangela mon pepe, tout ça y est où? Yo de po banda goteya, o gangela mon pepe. O tabola li kolo ya mai. Eso la mousa ba wei. Oh Seigneur Jésus, quel amour. Yesu Masia abandai kotea na ba esobe na ba batima te. Batima ezala kika moko, ezalia mwana na Davidi na kombo ya Salomo mutatungaka temple. Po batia di komandema ya Moïse, o ezala ki lombo, la mère de Dieu. Ozoko sabiso na 21e siècle, ba passer magicien. Yesu Masia ba kon ba non kolien na ba pasteur kakondo bomona o ba bomaki ale moloto ba tobenga bango ba grand prêtre à temple ba koseli Yesu Masia maka ba memia na ngomba Golgotha na midi pona alaxa bango ke akokepe ko boma bango tu mais le quoi missionnaire ya kikaka ya kola na bango bonga kende na nzelo ba lekisa ke nzela e kulusu na 12h molili e kota. Ti 15h baride pasuka. Yango tozo senga tatanzambe mwana na Yesu. Mwana papa na Yesu masia pardon. Tozo ni ne pa ya vredi le kreatèr d'univers. Bake go tike na kunda si mami kolomisa to. Alonga liwa abimeli ba yekoro bibo talanga. Na yemi sabi no mwana mota konyo koma. Ako soufri. Yango mwani aboya ba juif. So ke na Israël mbule beta kate aboya bango po baboya kiye ene tingai bo ketu yango ba kongole ba linginga ite zaba tiningai abiso tika na kisasa ba kuboma bimali banda okunotea samu malamu na ngai pe oza la prida bo ketu yango kole kana serpa mais oza la très doux comme les colombes na milia ba lou. Vous êtes le peuple moro le plus dangereux. Peuple moro le plus dangereux, le plus mauvais. Yangwana, Kolomo Kilayaka, Peyamata, Peyuana Kouya, Tozozila, Erra. Erra, Mouya, Tomi Bongsa, Rotuno, Napesa Kabino, tout, Bosana Monin. Peuple à ma fête, Yama Samba, Yabe Kobu, Yabe idolâtrie. Bokomi simbo kanabino Sodome et Gomorre. Donc Zambé, l'ère de la libération est proche. Zambazo boma mokiliwana na moto. Mokili ya Félix et Chilolo, ya Passer Kakenza, ya Marcelo, ya Mutombo, Mukuna, Soni Kafuta, Moïse Miegege, Bakemba, Bango Tubaze Bele. Bazo buma mo mikolo. Zaba zo buma. Aibi singa makabe bele no seza kolobate. Azo buma ngo bientu. Nenge biso tole li barma tungulu. Baro si.
tozo le la nakasai na yumbi bino pe bandeko bandimi ya ba pasteur o boza na kata ben set o monne balelaka e balembongi alinga de fe jambe boye bi story e balembongi alobio na kufi na kono se kwa na bikoro mobutu habite moto mobutu pr moko ya kami su makasi abi bozo moto bo bete masasi e balembongi tozo beto masasi bongo se kwa tina lelo azonga te apo lang na mamo lang al papo lang tanga kufi mamo lang al bayin mobay na nga tikeli nga ba million aliango tout est vaniteux de vaniteux ya moto beleli papa kimbango kolo histoire abunda na Leopold de na ba belge musala nzambe suka papa kimbango salakini prison na 1921 bakangiye bamemie na katanga akukape kuboma ko, bangome uka misione suka kiona papa kimbango akano sisa misiona ye na katanga ya mwana bande kunangaye makila Patrice Emery Lumbumba ya Rosi Mukeni Chimanga ya Therese Kapangala ya Eric Bulukuluku ya Monsene Katariko, Makila Dani Botechi, Makila General Ngwala Panzu na Bekazwa, Makila Mamadundala na Mbuza Mabe, Makila ya Masasu na Lisasu Ngandu, Makila ya Floribe Echebeya, Oba Bumayi na John Nyumbi, Makila, Makila ya Fidel Bazana, na Papa Ale Molotu, Papa Ale Azotea, Ate ya yembe yembe misindami. Non, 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 non. Peuple yo, soki tozo taka adoration, yangona te peuple yo, tika toke na mangona masolo, abi masolo, ate ya mosu les ate ya mbouk. Papa le moloto, ase repanta ki, epi ate ya ki verite, yangon ba sangani liye, bake koto li sere la poisona, mwa sere ba bomi ba lekiba, po histoire ke. Bobo ma papa le nanzo tume na molimo te. Arma tungul ba bomie na kanambe. Bande kunangaye. Tozo kufa lukola ba soso. Bande kuba kufi na yumbi, na kasai, na beni chaque jour, na guerre ya 6 jours, Kagame na Museveni, na James Kabare, oya yaka chef d'état major, un petit pays comme le Rwanda, ba dirige biso 22 ans, na miso ba professeur université, na miso ba grand généraux ba banana zaï, ba abandonné mboka ba faux politicien, ba accompagnateur. Mes frères, oyo bo sali nation wana, bino ba politicien soi-disant, na kati occupation, bino ba pasteur, bino ba tateyat, bino ba musicien, bozo sibir grande humiliation bientôt. Beaucoup sibir grande humiliation. Naïmi Sibino, bozo sibir grande humiliation. Kagame na Museveni, babunda na Kisangani, batu bakufa ba million de millions. Ce moment na zongi saka histoire chaque jour, parce que za histoire ya mboka na biso. Na zote ya bino, civisme, détermination, on a battu na kati na ngai, na luba vérité, na kubanga yo, na kubanga yo, na banga yo, ozanani yo, pendane mozawa, ozaya kopolo, oza moutoua, ya cimetière, lokola ngai, yo kubangi sangana nini, oteka koko na vina, osalaka milana, osalaka pêche, bon mengo bozo kabola, na ba vital, kameri, na ba janet kaname, na ba zoe, zoe outika na Rwanda, na ba janet kaname, na ba vital kameri, ba eko kwe ya bo bakuta bo, pepe fungola, e fungola, e fungola ba porte, ba Rwanda ba se rechi. Ya mo tatanzambe, merci beaucoup, kondir ngay na emission, na komo na tatanzambe, na koma mwana no esmasia, na koma papa kimbamu, na kombo ba martir tu ba makilezo tangana beni batela general ya kutumba merci aya lora sokoko na ba misil nyoso oyo sobi tozo zi la guerre
guerre des jeunes à la Kanazaï, toujours il y a trop de déclenchement, il y a guerre, il y a Kagame, na moto de fer, Kaimbi, il y a Koufite Wana, toujours il y a Bango, il y a guerre, il y a la calamité, il y a un zone à Somi Babindouki, pour attaquer Bissou. Nous avons conduit Bissou. Bande Kotoken, le premier point. Bande Konangaï, Delphin Kaimbi, général Iwana Azali, Rwandais, tout 100%. Bande Kobozola, Nangana Kinshasa, général Delphin Kaimbi, Rwandais, Azali Nakata Kigali. Soki Delphin Kaimbi, Azana Morgue, va filmer Yenenge Alali. Examen ton Pessimino Yangwana, Delphin Kaimbi, Soki Akufite. Ce qui a koufa, botaki na morgue à ses catenaires, depuis Bobo Maye, ils ont péché minonine, Bobi Misebeminae, Bisso naba, service, y a renseignement à Bisso, et taki na kati a peuple Mokonzi, to tinda kipe, yalwa sokoka, tinda kipe bato, to infiltre bino, ti kuna to taliboué, mensonge. Ari di polit kanabe, mensonge, soto tuni, avion oyekwe saka GPA il est très Félix et Tulolo est-ce bon mon avion parce que avion ce que quoi place avion quoi beaucoup mon aki avion quoi ya kia avion mon anate ba de kolangai tous a quoi bisabino ba américain ba bandai kuluka défait Kaimbi wana pour les grands assassins nakatambu kawana Basali Bajewana, pour le coup la maîtrise, est-ce Batini John Yumikuna, Azoko Kate, malgré Batouma Batona, Bamaï, Maïpe, Bazaliwana, Yamona, Defe Kaimbi, na Mouma, Oyo, Azalina, Kigali. Soki Defe Kaimbi, Azana Morgue, Asekantener, Botoa, RTNC, Tomona, Kanamba Bomaka Katumba Mwaki, malgré ma fumola sécurité. Baba Bazarana Batouan Mbonda, Bamatata Pono, mais moto a koufaka Moko, Katumba Mwaki, Tomona Kata Serkei Nae. Bola Kisabiso Zoto ya Delphin Kaimbi. Bola Kisabiso, Bola Kisabiso, to termino défi Bola Kisabiso. Soki Bola Kisabiso Tobi, oui, yewa la lale. Pour depuis des faits Kaimbi à Koufa, Tina Lelo, et ça dit combien de semaines? Baoze la moi sinaye. Baoze la moi sinaya. C'est le mensonge. Pour à la moi siné na fin d'ici d'abord ta mona. Ma soule y allait tout découvrir, bino. Peut tolobi vérité, le peuple de Dieu. Tolobi vérité, peuple Yazabe, toi et compagne de vérité. Ils allaient tant y a vérité, ils allaient tant y a distraction, mensonge, mensonge. Bokoto, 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 l'air est grave. Bon, il m'a quitté que, bisous la carte à peuple Mokondi, tu crois renseignement, bisous la carte à peuple Mokondi, tu crois, toi, ma casse, le mona y a l'oura sokoko. HM, mbongo et belé, toujours, on combat dans mbongo. Bande Kolangai, ils ont blagué. Oh, bah, finga biso, mais nécessaire toujours la vérité. La parole s'envoie, mais les écritures restent. Ça, c'est le combat. Tant que toujours information, tu mimes à mon peuple, bon consommé. Bande Kolangai, on est là qui, premier point, autre baki qui. Tikatoya, tout dénoncé, Makabo Ezoleka, Nambo Kanabiso a mensonge. L'État n'existe pas. République démocratique. Yokani Bako Sabino na Kombo, Bozo Koufi la Kombo, République démocratique, République y a occupation. Sa démocratie, sa droit de l'homme, 12 millions de morts, plus que Deuxième Guerre mondiale, 40 à 45. Vous croyez, beaucoup de la poche,
Vital Kamerhe, menteur. Félix Tshilolo, menteur. Harry Hippolyte Kaname, menteur. Némi, menteur. Bino Toube, Evariste Mouchab, Bino Toube, Bozawana, Bozabandoki. Talanegi boyoki nation na bino mabe, boyoki peuple na bino mabe, boyoki peuple na bino zua, talanegi bo memi mboka na bino. Menteur, bandoki. Yangwana, on est là qui premier point. De konangai, deuxième point, lokuta mosusu. Ndeko la biso mo fataki mama na benga zole la biwa yambo lobela makambo bo libere ndeko wana azali na maladie ya ba chinois te azala virus ya ba chinois te bo libere ye bo tika ko isolé azala mabiso ba noir to zo malade wana te to za peuple makila makasi Makila la biso leki ya ba Amerika, ya ba Belge, ya ba Gouf, ya ba Français. Ton la makila pende ya Nzambe. Mouta ye kota mama na ye, akiti na aéroport. Okende bozo landa ye sima. Bozo landa ye sima. Pola nini, ba ekipe ya Félix Tshilolo, ba sala ekipe na bango, ba na bezo akouzwa 7 millions de dollars. Bakabola. Donc il fait bakangaka moi na poto moko avant d'aller en France ou bien en Belgique na Londres. Il y a un peu tout ça bino ba diaspora. Il fait beau kakati. Et lokoni boko no luka kana mboka wana, ole boluka, mboka to misi bino l'état n'existe pas, république n'existe pas. Mboka wana ezotambola na violence na mensonge na balokuta na ba makambebele. Boko no luka kanini yango tika boku tana na makambona boligi to bundate ondo zo territoire sakinini tous les diaspora toi combien 10 millions ben 13 à 15 millions na ba na Afrique na ba na Asie na ba za na Amérique na ba za na Europe to te ya ba famille na biso to biso bango ki boka na biso ya li dirigé na ba Rwanda ba to la musa diaspora soka yo kaka makambo biso to lobaka me kanamba sa ki mabandaka bokono lukanini ekobo bokono luka basi bande ko na biso bazana kati ya libulu na potopoto yo zo zila Marcelo bino makamba mboka ko lobate pa zo ka salaire pa bugalo na Romero ozo zila mutombo ozo zila Moïse mbi ye bomoniti na salanga bolam bomoni koko bomoni zeta lipela bomoni momboya bomoni tout bango wana bobane ko fuka mera ma salanga ebola amonde ka la kisibino batu ba komi na ba machi nzambe ninu boko melange dédié des maîtres atabino moko peuple zaïrois nzambe nini oyo bokoki kotambwisa na lokuta na ba ekobo ba passer batikalaka mitakala ba mizise mitakala bokosko biso bato toza likolo ya ngomba totika batandengola bakobebisa bana na biso bazumwa ba diplome bazongeli ba formation bana na biso bakoma osala na ba poto na ba Bruxelles na ba Londres te tokoboma bino tokolapide bino très vite. Mwana oana azane na virus te fataki soki fostino soki nini. Abobi misaye, bolongole na isolema wana, azana ye maladi te. Me oibike, naba peyi mousous, me boko domanje e ba milyon. Ya otorobi ba avoka, ba ta droit de l'homme. O tu bozola nangana kisasa, boluka mwana oana, bobi misaye, ou bien vous kerenez na 5K, basa la examen, basa ba doto mona. Ou bien vous n'y bete ma virus na ma kasi, pour vous zwa 7 millions de dollars. Vous n'y bete ma virus. Yo mouni bo n'y bo rote tonga na boutou, boa ba medesete, boa ka ba service ane, boya la go mona na zan, tonye boukani yango moko. Bande konangai, bozola nangana ba diaspora. Boko no luka kanini na mboka wana, mboke za dirije na ba Rwande.
Boke koma poubelle partout. Ba poubelle ou batse la binou na kisa ses amis. Aéroport, ya ba sataniste, tout ya mokili mumba. Ba akosa, na ba ba pasteur, ona ba mo tout ba ba. Ba omi ndokya linga ka salité, ndokya linga ka foule. Place foule na salité yali, place ndokya salité. Mboka nini ma belle zo pasuka. Botse mo après se goudron lelo, na tongo na mo tout e pasuki, ba érosion partout. Sal. Mboka nini ba tu ba defaka mapa. Mboka nini. Respect à ma mort et saté. Batou, ma koma kouzi la liwa ya batou. Batou ngi bilaba, batou batse ma tatouage, ma memi ma soso. Place à liwa ya batou, koma fête. Po et pas ma rwande, batou bête à mou ma bon repos. Et en a cadre, y a distraction. Ya mou moni ba, Olive Lembe, na omu soussou, Denise, soki warouke zoana, ake kouzo, ba ofele ya Rwanda et pas la mou. Mes frères, bon mon abattu, depuis la bonne tama na bonne ana no beauté, attaque tout mon bon ton imbo kabat, attaque vos ana imbo kabat aujourd'hui, yo tiki ba ofele ya kisasa ya kasai ya yumbi ya Équateur, okuweleli, oké kuzwa, bon ofele desa, autant que ça va en classe, dans l'état, nous amenons pardon, volonté no esale ma papa, volonté no esale ma nakata imbo kawana. Bande Kunangai, Yamoto Lubaake, Bandeko Touya droit de l'homme. O Bozana Villa Kinshasa, na bandeko o bavoka mineno bozana kata poto, na France, Boluka Bozo en contact, na mama, bofuna, soit disant ministre ya santé, ya République démocratique du Congo, ya ba con, ya ba tueur, ya ba voleur, bofuna bango très vite, ba bimisa mona na peba dommager famille wana. Traneti Vital Kameri akanga Mike Mukebai asalani bande kulangai Mike Mukebai asalani ni pour dénoncer Vital Kameri est-ce qu'il va qui 15 millions te va il va qui 15 millions imbécile à Félix et Tulolo alobia que ezaba metro songini ba copre na bango ba salak ba sali ba son de mouton na bango na Vital Kameri na Félix ba bimisa 480 millions. Parce que les millions, ils sont toujours vendus. On a bien comme ça. Ils ont bien comme ça. Ils ont tout ma fenêtre. Beaucoup de gens ont tout na moto et zoya. Jour de la libération est proche. Vous avez tout aimé. Beaucoup de gens ont bitumbo et bunda wana. Oh, tous les gens ont bitumbo. Donc, bitumbo et bunda, c'est pour ma ronde ma vanda. Oh, nous prions Dieu. Tolingi kimia. Est-ce que ma ronde ma vanda pour la kimia? Barwande ba yapona kimiate. Barwande ba yako pesa biso kimiate. Tosa na kimiate. Depu babo tona biso mboka. Makile tanga kakaka. Hein? Oh, nous prions de. Tatan zabe. Tia kimiate. Yo fani na bata makila. Yo zo se nande. Tamo jojoa tindaka. Bana yarona kale. Bakele espiona. Na Jericho atel akele po batala a placement ya minduki na bango bango pe basali bakula badin bagbe baki na nzamba zo pousa bango ya umirwa ne bukalaki biso to na bezo kimia bone la nzamba ba Rwanda bapia biso kimia ba Rwanda bapia biso kimia te ba Rwanda baki pona ko estremine biso ba estremine biso ba bomi biso ba zo continue ko boma biso. Yango turubi ndeko wana bobi misa fataki azali na ye na virus ya ba chinois te. Azali na ye na ngote ezali mensonge ezali lokuta bobi misa ndeko na biso wana abima place azali azonga na poto lokola bobo ye na mboka na bia tabino kolomboka bebozo bengana ye. Bozo tika ba Ruberwa, bozo tika ba Moïse Mwarungabu, bozo tika ba Alexis Tambwe Mwamba, bozo tika ba Deyo Mwarungiza, oya PDC ya Ofida, me bozo la nakaka ba. Te no, ba diaspora he. Diaspora ya France, long, boko no lukanini kuna. Eh? Po kuna ba nonyo kola bino kaka. Po ba ebike, bino ne bozo bundi sabangwa.
bango balinga bavana na mboka na libele libanda lokola diaspora modelo tozo sala bango libanda wa bazomona ke basuki basala plabo batutan basala plabo batutan ndiki bazana kagame asuki ministre ya francophonie asuki Vital Kamerhe asuki po mokolo farira beta ki ba ventile na yona Vital Kamerhe zome na ba champagne alubi muziki espezu ozila yangona yaki deuxième point ya garçon abiso fataki. Troisième point bande konangai. Troisième point ezali soki boyoki ba résistant na bino ba combattant na bino ba ke ko solwana wazekwa na farira ko firo ba epo ba negocier topé si ordre na ba jeune tout à Paris bola na ba ko beta pourquoi ba to bazo kate ba ko ka violence biso to bundi nzambe akitisi ba ange. Zabé a quitté Siba Ange, a frappé France, a touché Motema à France. Groupe Yaba musicien Moko, ou Yaba Bomi Peuple, on a plus de 12 millions de morts. Bomi Peuple, on a exterminé Peuple, on a biso toke no Sulurana, dit, toke Sulurana Moto, Maboko ne Kuka Fata. Zoba ya mobali ya Félix waze croire menteur ya Kofira Mutunguba ba werera ba jibira ba toyo ba bundisi biso mbula na mbula mes frères zaba pesi biso le loto zi victoire c'est une grande victoire. Est-ce que nous sommes trop bons là? Oise quoi? N'a ready? N'a double sexe? Ou est-ce que si maman machine aïe, mi bali babi makanena si ma farira double sexe? Zamba frappé bango. Bako konabiso ba frappé bango. Papa Kimbango a frappé bango. Bongo biso to vana boye. Kombo opinanga na bondi. Et pour la jalousie, pour ma caméra claire. Mes frères, aux autres habitants, aux autres bunda, et à théâtre, on a besoin de comprendre. Hein? Ce qui va oiser Kroana, à ce temps-là, on a parlé pour le peuple comme un niveau à barabé. Parce que le peuple, Zairoube Congolais, Oteye na to na midi abosani. Oteye na midi na poko abosani. Di, waze kwa zwa kombo akabangi. Waze kwa azwa kombo abarwande. Ndoi ya kanambe, ya ipolite kanambe. Bobo sali. Mes frères, tozolo bakaka, kapotolo bila ba bizisete, na ba polite, tozala ki ba rol na biso. Et simite, tu continues à combattre la biso. Waze kwa, yo po vani mo yo combattant, ozo kumisa waze kwa, na ba kofi, na ba ni. Omote bwa ma boma, ki vende to boya ki na komba, zamba ko bimisabino polele bientôt. Na zo bimisabino tout wana. Di, waze kwa boma arma tungulu, a boma floribé, tsebe ba rossi moukentimang, ba massacre zo sale mana ba kasai, bango bazo bine la ba rwande, baza ba accompagnateur, ba to ba estraminé peuple wana. Bande konangai, to zala censeur na miso anzambe. Est-ce que miso to a ki kobunda pona ba musicien? Ya unga na pesa bango ba kumbwa ba Rwande po ba Rwande. Ba waze kura rawana. Mo ata wa azo vivre. Eh? Azo vivre. O na ye. Eh? Na solula na bango. No, oza libomo oza fu. Tale lungina o. O mutulo kola ironde.
Wali boma yo peto wazeko. Oza li boma peto oza imbécile. Banani babomi, babomi. Donc, boba kaka aso mouta lobi français. Ne bobangi. Mai, mouta maye la koko sacrifié na sonae. Mouta maye la koko yiko fuka mena mouta bobi mwa sili na bana. Po mayela ngobo mwona kama waze kwa naba kufi. Na lukangana mwona mayela na mwona kana ngate. Sefe na mbino bakumbata wana. Naba to buza maboma bwa bafu mino tu. Bwa normalite. Buza normalite. Masolo ya miziki na mino. Turubaki miziki na mino kuzonga na 2085. Me werele ana komprenu. Wele na kumo beta ni na goma, auto beta na bumba, alema buli ya malemba, na mbembe, agono beta na mbandaka, abone komplikasyo. Bozonga kuna plasi batongira yungino basala mabersi. Kuna ne plasi boza na garanti ya sekirite, po awa bwana sekirite te, biso na mine okomi mpuku nani yao? Lyon na Mboloko. Biso pe toko ya kuna te. Biso toko ya kuna ko libere mboka na biso etake ba liberate. Wazeko. Werera ye wana komi ko beta na bumba na bagoma. Boko no beta ka kuna. Po ara libanda bwane espase. To sambi simino na note. To lak simino no mikuwa ya ba inosate. Ife to zwabina mikuwa ya bande kwa kasai. Ya yumbi, ya maluku, ya beni, toko kundula mikuwa, oya kisangani, bate bavyo kargo, basali nini, batongi, ndako mwako fasa pale di pepe, toche mikuwa, nenge kagama cha, toche mikuwa ple, towe mso, bo, werera, jibira, waze kwara, bine taki ba lider d'opinion, bo moni, moto boje, embe laka banjebo, moto bobano kumi sa raiz tala nombra ba mo nana boma oh biso to ayi basa ali bokati na bango 50 ans à prison 50 ans à prison po 50 ans ya prison plus ba age na bango baka no ko kisa ba 120 ba 125 ans na prison basa ba criminel wera za criminel. Werera c'est un criminel, Jibira criminel, Wazekwara criminel, Tcharamala criminel. Ce sont les assassins, les ennemis de notre pays. Yoko se nga na bima ko bunda pona, na yoko se peli sabato. Nga na le kaka po peple a zwa kanda, na le kaka peple po a yinabino. Na obo sali mboka wana pepe ngana yaka banalizi te pona hivi istora mboka analizi ningana kwa usala mboke zo kipe ba hipotezi ningana kwa usala na yana bituma na lati veste kravati lineti ya grif na chapo pona ulekawa basi balula ngai eh po bozu lelele po basi balula kabino ezapa bate. Tuzo muna bituba, bozo nana ekobo, na kindumbise, ba flater. Bozo kufa mino tu, o tu, azo tambo la mabe na bituba o, zambako frape. Bituba tuti, kozwa victoire munene. Eh? Boko yibi sabiso, negosasyo aveki. Bo kufa mino tu, ba plasi mofani, na ba negosasyo na mino. Bodo boyo bodi bon distrait peuple ya Nzambe bon ngo la peuple na raison na ye et comment ba solo ni na wera wera a rendre compte na ye na ba Rwanda Kofi Asebis a expliqué biso nenga sale la kakana me ba Nzembo pour comment l'ère de la libération est proche Nzamba zoku Nzamba ko kule bino tunenge bozawana. Zamba kokule bino, na zako ebisa bino, Nzambe na lola akokule bino, peple za iwa, liberateur azali.
libérateur azalé. Pour l'amour d'Isaïe, là n'a pas Yalora sokoko ne makam. Yalora sokoko kakati makam. Bokata bo bo ma bitumbo yo. Biso to na finance. Na yemse batumbo na bi. O wa yambo. Batu pepla kom no mirite yo so seka ba ombo. Membo ngongo ba kutsa kombie. Nzamba lingaka ed. Bozozo bituma mboka ngo kaka loyenge zambali kaka edite botika nzambe moko a jouer role na ebiso tozolo makaka to bunda bandakala nana nimaki bitumbo yo e parola ki sako na ba chaîne tout ya mokili yo sala role na yo tikela nzambe ta na e probleme ezana biso ba zairwa motema moto lokola lion azoluka ali ya boloko. Miteme le ki moto. Bana Israël va sala 40 ans. Miso to say 20 ans. Sui 22 ans. Mais to so kene moto mwa wakou de kourasi azate. Moto mwa wakou le kou vibe na djela France azate. Patience. Moto azala nzambe azala ka jitete. Moto akoutala nzambe akou zala jitete. Akou okangay na koma très doux. Na uka kokombo ka tomata calme na yebike nzamba tikala jamais kokosa ngai malgré tant tu ezwaka yo kutala nzambo koma agité yo zalaka na Jésus koma agité te mona nzamba zalaka agité te mona nzamba mi bombaka lokola sosa bombaka bana nae mona nzambe o azana nzambe. Kogomona eka kogomona. Moto azana nzambe. Babisu ba ukrasye na e babisu ba ufinga me. Moto azana nzambe. Trepoza wile lakate. Obita nini. Boketu waya. Boketu premier. Souffrance nini ongana mona te. Mena viyate. Na kata miziki. Na viyate. Na zalaki na ba wera. Botu na Dolph. Jibil. Werela. Chaque dimanche. Azwa kole panangaye. Na mama Kelani. Na mama Bia. Na mwasa ba debaba. Bazwa bu mama Didi Azolamba. Tala ba njuma mnene. Ba wera ba yake panangana ndako. Na zwa kutu bensilima nangaye. Na pesi ya Dolph na wera ba repetaka. Onga sapora bango bango sapora nga pora nini bolingo kaka musique na biso génération na biso tozali ni oke bango balinga ka boule balinga lela nga boule mena lela te soli ba pa mwa na zala na kisasa na o mataba kumbi na kipe na kumbi na nga motere beta beta te na zota mbulo na na via te pe na via kate. Na ya poto na 89 voyage appelé mon na zalaka na 600 kilo bato a Belgique wa na zozonga bayibanga biloko tout bango bakalisaka na kutikala na zongi na zongi baboko mibale eloko te nege bolubaka. Nana gane lo kote, men nana babele, na obunde la babele. Jou nzamba kope sa liberasyon mbuka nana. Nakula la tana chambre salon la lale, tonge koutana. Po tozo vivre na se ya moi,
na ya kuwira na na kokeransa moto pona ba immeuble te na na kokeransa moto pona ba jupite na na kokeransa moto pona basi te na ya rapé kolinga basi na mitumba te na ze kobise te kindumbise te na mera rapé basana te bokuzwa kangai te mais bo continue ko cracher na ngai bokuzala humilié bientôt na ye voyage à Londres na 1992 ba kanga biso na répétition boy ba tie biso na prison à Tottenham peuple zaïwa ba refoula biso ba refoula ba biso na vanika bo ba yego bimisa na prison na loba et l'autre côté na bima ou kaso Daniel et la libulu ya kosse na zumwa bilamba na ngai na yusi mama didi fly to zonga bana batu to akina bango bazongi na ebi bango ba ba fenea konuka ka bola mo batu bazala bien na zonga pasi ya ndenge wana na kusala ba position de tir so be tout ta yango na yango makambebele na viate bata zaire bazoki bokonzi na bango bande kona biso 32 ans moto asomela nga terrain zate moto asomela nga ndako zate moto apesa nga voiture zate a part instrument moto asomela nga de na bimezalaka pauvre CTL, on en a pour voir manate. Mota soumelanga elo kazate, naza mota lukutate, na kosa kate, na mi imakate, so mota kabenga na kouba, leno na kouzwe loko ya malamu, ya mabe na kouzwa te, so ki na lingaka bitumote, so na zanake etilize na nzambete, na lingaka poto te. Gana lingaka poto te? Na mwana mboka mboka na ezami kakata na linga na vivre na moi na vivre na mboka na gana za lezi. Lelo oyu, zambi atindi ya lora sokoko na kubomba pona ni. Kulutu na ngai, na tele bino na ba, bokota na Bokoto TV, bokomona dokumentera ya lora sokoko, makam, ya lora kuta ebi kanambi, na kanambi kutu salite mikrobe. Félix, salite mikrobe, tu bando tambura na. Soka beta kopi ni wana taza pauvre na ba pauvre. Ya lora sokoko ye, apese nga mwa kadoa jip, auto usome na ngape Mercedes anwa, na wala kisa mwa mikolo. Oye ya lora isa ya zabi. Zabi atindi ya lomi, kena na tindi yo, na tali kondima ya boketu wa yambo, na moni pasiasi ya boketu wa yambo, na moni sufrasi ya boketu wa yambo, kena kusungai ndi kulanga sumbelinga mwa transport suna zalagi moto naza amure na materiel na ngana chango plaque na zo tambora nango ube komande sube ya idiba me makangai mena vite o isumba mi prison na mboka 2020 zali année ya liberation na kuzonga na biloko na ngai ya loka sumbelinga jipa sumbelinga Mercedes semeno na kulaksa binamo pe alubi na ngai wayambo, meme ndako na kusombe lao. Dit amen, yalo raso kukonde makamu. Pona la kisabino ke, ife kuzila kataya nzambi, kuzwa mbongo na makila ya peple te, ya omoni mbongo ya kufira, ya wazekwara, ya wirira, ya farira, eza ya makila. Eza mbongo ya mabeba za ba satana. Na bitumbo pina nge diaspora. Baibi ke diaspora biso tozwi ta mingi. Mboka deje za libere. Mwe boku famino tu plase mozali ba mizisyo. Bandoki. Bakadyan pemba. Mboka tozo bunde la mboka. Bino mozwe la biso lokuta mensonge. Ponini. Botonginda ko nambonga ba Rwanda o ba pesimino po bo vani sa pouvoir 20 ans yango ce 23 ans pouvoir a ba Rwanda vani na kata mboka o sukia boya lisusu mboka pe ba so ba diskete bo monde bo kufi bonzo nga be kuna Félix et Tilo Lanzana pouvoir na kamere abado pesa bino tira bino ba par mois bozo kabambongo awa na Europe et sili histoire na bino et sili histoire na bino za clôturer
yango to sali ba lettre tozo tindela tout d'abord to sala plainte moko pour réunir les allez l'autre reporter en gros tozo tindela lettre to tindela tozo tindela président Emmanuel Macron tozo tindela parlement français tozo tindela sénat en France tozo tindela lettre premier ministre français tozo tindela ministre de la culture, il y a France. Tous autres ministres intérieurs, il y a France. Peut-être au coup de tous autres dans la lettre, et pas il y a roi Philippe, le roi des Belges. Tous autres dans la lettre, et pas il y a premier ministre belge. Tous autres dans la lettre, et pas il y a ministre affaires étrangères. Tous autres dans la lettre. Tout coup de la bango, tout expliquer bango, bolingi kanin. C'est fini, histoire est scellée. Bravo les diasporas. La bête est là. La bête est là, je suis là, français, ma case, je suis là. Tu fais les malins. Tout ceci, c'est bien. Babou, nous avons gagné un peuple. Nous avons dit sa nation. Pourquoi on peut se racimer? Au comment double sexy, au comment mi bala mindele, mi bala mbongo, bazo beta ko bangenja, yo zoye o bio, na kwa gane bitumbo yo, o bi bengi king, o bi bengi bo, oke pede moko bo double sexy, en illettré vagabond, yo ko kasi, o ye ko defie njame. Mousa ko koufate, Farira, oza ya ko koufa double sexy, Oise croire, Ozaya Kokoufa, Bino tout. Bravo na YouTube, hein? Bravo na Google. Internet, so la salam na nenga mana momo na bagaba malam. So salam na nenga ma bebo mio po embele minu mi bale. Oye po na bieza malam. Po to moni lero polele binemi na biso. Po so zala ki internet, internet, no to mona binemi na biso. Lelo bina to komi na deka. Quand il y a un Rwandais, il y a un pouvoir à un Rwandais, il y a un pouvoir à un Rwandais, pour que nous soyons sur un Zembo. Quand il y a un musicien, il y a un Zembo. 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 To ya liao. Mais, loka to si to lobaki, to yu misaki nzambeke 2020 zali ane espoir. Po eloko to zara ne bande li pe na souka nango. Nzamba o ki kole na nabiso. 2020 zali libération mbo kanabiso. Ya mwana ki bande konangay, na yaki ko explique mino ke. Bo kota na distraction te. Qui m'a ramené au sort de l'obi, tout ça pour continuer Koloba, beaucoup de tête, tout ça n'a qu'à ta guerre, ta ou les alliés à distraction. Bateau pour Benganga, Benganga n'a pas capé sa information à Malamo, Kouyana m'a capé à distraction, t'es pour nous répondre au thé. Au moins, on a qu'à télé au téléphone pour qualité. Tout le monde a dit que nous n'avons pas beaucoup comprendre. Makile zo tanga, yo zo benganga pour la distraction, yo zo tout nanga makaba musique. Musique na pote si lao, et si lio, et ko zo nga li soute, bunde la mabile, yo jeune mumba, si ma farira, si ma kofira, a ope sonim. Ba 5,000 bo zwaki, o ba pesa ki mbong et tambo la ki, bo zi ba 1,000. Et si li te, mais si li, même si vous avez une voiture, si vous avez une voiture, autant que vous la périphérie de France, où tout en est pas en pour les alliés Mbongo Yamabe. Il y a un bon de Kounangaï, beaucoup de distraction. Beaucoup de la distraction te yangwana Steve Mangweni yalora sokoko merci trop nzambe abatelo yalora sokoko nzambe abomba yo
et cela qui gagne mon arabino boketouayambo tokutani kaka lundi l'obésari repos boti kalamalamo zababa terabino Steve Manouen merci beaucoup tokutani lobby au bolanda ingai non sur la scène lobby n'a pas eu qu'au banderate tokomi n'attend beaucoup c'est 40 minutes 30 minutes 50 tokati c'est bon merci beaucoup na sepele au bolanda ingai boti kala fidèle bo s'abonner puis bo cliquer wana bo komona na résoudre bo komona na bo contribuer na carte à télévision na biso 5 euros 10 euros 20 euros les contribution au ba YouTube ba cela biso bo za ba abonné wana bo cliquer kaka na sala ki pe pibi nango eza na carte ya boko to TV bo cliquer na résoudre bo koka kosunga biso pona makambo e marché tokutani lundi na 21h30 merci.